Shalom shalom bandeko na nga tozo continuer kaka na partage na biso na Genèse 31 na obandi na 1 mpo eza partage moto nyonso akozwa na bible na ye tozokita me biso tosi tokitaki mwa mingi tozozwa sikoyo verse ya motuya na 24 mpo na kotalisa kaka tolobaki ke moto oyo aza kotambola na Nzambe aeshuaka te Nzambe abundisaka meme bayini na biso. Nzambe empechaka loboko na bayini na biso e atteindre biso. Akataka loboko ya bayini na biso. Bato oyo ma soeur, mon frère, yo oyo okanisaka Nzambe ayokaka yo te. Yo oyo okanisaka ke ntango yo olamukaka na ntongo olamukaka na yo moko, kolala kolamuka eza habitude te. Nzambe moto abundelaka yo, yo oyo olobaka makambo oyo eza faux. Nzambe abundelaka moto te. Tolamukaka kaka boye. Makambo nyonso na vie eyaka boye te. Nzambe empechaka bayini na yo basimba yo te. Oyo olobaka eza chance na nga, atieli nga poison na meli nakufi te. Te. Nzambe aprotegeaka yo, apermetaka te moyini apusana kaka ndenge asalaki na Job. Alobi na Satan, kende simba nzoto na ye, kasi kosimba molimo na ye te. Tala, sœur, ma sœur, mon frère, molimo na yo esimbami na Nzambe na bomoi. Il faut tutaka tolo olobake molimo na yo esimbami na Nzambe na bomoi, esimbami na pasteur te, esimbami na mama prophétesse te, esimbami na bato kilikili oyo ozo kobenga te. Ma sœur, mon frère, tu te trompes. Ezali bango te basimbi bomoi na yo. Bomoi na yo esimbami kaka na Nzambe na bomoi. Ye kaka moto akoki kokotela yo. Alobi eh, si moi je suis pour toi, qui sera contre toi? Nzambe, soki Nzambe akoteli yo, e ma soeur, mon frère, soki Nzambe akoteli yo, moto akozala contre yo aza te. Akoempêche même maboko na bayini na yo esimba yo. Ndeko na ngai, eza important towumela na kobanga Nzambe, towumela toassocie Nzambe na bafamille na biso, na bafoyer na biso, na mosala na biso. Même patron na yo, place osalaka, aza chef, aza patron, même adécider, akokoka kosigne démission na yo te, mpo ete Nzambe akoempêche ye. Même mobali na yo azwi mwasi moko aleki yo na kitoko, akosigne divorce na yo te, mpo Nzambe moto akota na libala na yo, akotelaka yo. Même mwasi wana aleki yo na nyonso, Nzambe akokutana na ye. Bandeko na ngai, toza komona awa na 24 na Genèse 31 24 eloko nini esalemaki. Ndeko na ngai, même si noko wana atanga baclasse, asalisa na baclasse, aza ndoki, akokoka koatteindre yo te. Mpe yo okozwa bénédiction na ndako na yo, okobima. Ndeko na ngai, mpo yo oza mwana le Roi de roi. Même olobi ke o oh, ngai boye, ngai boye, tanza soki oza na Nzambe, vouloir ou pas, okopambolama. Même oza na problème na président de la République, akokoka kokanga yo te, mpo yo otamboli na Nzambe. Même mwasi na yo bazwi ye na président de la République, balobi te, Nzambe akotelaka. Soki totali na baverset mosusu, okomona Nzambe, roi abotolaki mwasi ya Abraham, mais Nzambe akendaki kokutana na roi, alobi: "Tika mwasi ya moumbo na ngai." Frère, sœur, obangaka nini? Kobangaka te. Soki ozali na Nzambe na bomoi, eke ozotambola na droit chemin, fonce, marche, kende liboso, kotala nsima te. Nzambe akopambola yo. Tomonaki awa Jacob atunaki permission ya noko na ye Laban te. Azwaki mwasi na ye na bana na bibwele na ye, mpo azwaki yango na voie normale, ezalaki motoki na ye. Abangaki te, abimaki na Nzambe mpe Nzambe asungaki ye. Totala na verset 24 na Genèse 31, Genèse chapitre 31, awa na verset 24, Bible ezoloba: "Mais pendant la nuit, Dieu apparut à Laban l'Araméen dans un rêve et lui dit: Garde-toi de faire quoi que ce soit à Jacob." Nzambe alobi na ye nini na verset 24? Alobi na oncle ya Laban, aprévenir ye: "Garde-toi de faire quoi que ce soit à Jacob, à mon serviteur, à ma servante, garde-toi." Ndeko na ngai, Nzambe akotelaka yo. Ndeko na ngai, Nzambe a crier sur Laban. Naza sur alobaki na ye na ton moko, keba na yo, keba na yo, komeka kutu eloko moko te, natiki yo kende osolola na ye, me keba. Tala Nzambe ndenge abimelaka Satan na likambo na yo. Alobi, Satan, oke wapi? Omoni, omoni mosali na nga Job, komeka kosimba ame na ye te, parce que ame na yo mpe bomoi na yo esimbami na Nzambe. Alobi, omoni, omoni servante na ngai intel, komeka kosimba bana na ye te, komeka kobouge libala na ye te. Soki omeki, Satan tremblaka liboso ya Nzambe. Nganga wana yo ozokende aza kutu mokie liboso ya Nzambe na yo, akoka kutu ata kobunda eloko moko te. Balobi notre Dieu est sans pareil, incomparable, immortel. Il ne dort pas, il ne sommeille pas, c'est lui qui te protège. Balobi kaka mpona kobatela yo, ye alalaka te, animbaka pe te, asomeyaka te. Ma soeur, mon frère, yo obangaka nini? Mikolo nyonso kokimaka mbangu, bana balembi kokende olala na baeglize etongami na bato. Eglize eza mabe te, veye eza mabe te, ma soeur, ngai moko nakendaka, me kowumela kaka nango te. Wumela nde na kobanga Nzambe, na komedite parole de Dieu mpe na kobondelaka nuit et jour. Yesu ayebisaki badisiple na ye, bobondelaka nuit et jour. Alobaki te bokenda kolala na eglise. Ma soeur, mon frère, mpo bondela eza te yo olamuki na ntongo, obandi deja na batelefone, obandi deja na kofinga. Mpo bondela eza te kaka okende koluka paster avant. Eglise ezali esika bana na Nzambe basanganaka, place tokendaka kolouer Nzambe na biso d'un commun accord. Tosimbani, frère, ma soeur, tozokende kobondela endroit moko, tokendaka kokumisa Nzambe. Mais kokumisa Nzambe ezali tempelo na ye oyo ezali epai na yo. Nzoto na yo ifo ekumisa Nzambe. Tala makambo na kokamwa na 24. Nzambe abimelaka meme bayini na biso na rêve, na songe. Abimeli oyo, alobi, kotouche sœur na ngai te, kotouche frère na ngai te, kotouche mwana na ye te. Mwana no azobela, olengaka nini? Atelemelaka meme stérilité. Alobi, kotouche le couple wana te, wana aza mwana na ngai nde ake kobala kuna, akobota stérilité. Ale, kotouche te, akotouche te. Divorce, kotouche te. Biloko na obombaki, azoyebisa moyibi, abimeli moyibi, kotouche biloko ya ndeko na ngai te. Commerce na yo ekokweya te. Ozalaki na biloko na yo to bamasangu na yo tie na kati ya grand car, okomonaki accident ezalaki liboso. Nzambe abimeli accident, ayebisi accident, komeka na car wana te, parce que biloko ya mombu na ngai eza na kati. Attention, attention, attention. Tala bandeko na ngai, bozala na ignorance te. Nzambe akotelaka biso, aprevenaka bayini na biso. Biso tolali na biso na butu, yo bondela na yo kaka, okolala lokola bebe. Nzambe azobundela yo. Shalom bandeko na ngai, Nzambe aza malamu, tokangama na ye. Tozokontinue kaka na partage na biso, toya komona nde Nzambe asungaki Jacob. Oyo eza exemple mpe ndenge asungaka yo. Amen, ma soeur, mon frère, Nzambe apambola biso.